Bonjour, bonsoir mes chers frères, mes chers compatriotes. Ils ont la voix de Kivu, la voix des sans voix, toujours au service du peuple. Et nous allons vendredi, le 7 novembre 2025. Toye pour tout cette situation sécurité au Kati, il y a province na biso ya Sud Kivu. Situation ezali tandi na kati ya o et moyen plateau du territoire de Fizi-Uvira et Mwenga, précisément na kati ya territoire ya Mwenga. Ndenge tunabisaki bino lobby que non lobby avait des affrontements na kati ya au plateau après to kende kolobela ngo alors to kena no kolobela sur situation ozo koleka awa na kati ya boka na biso ya Uvira lelo na kati ya quartier Muramvia côté ya quartier ya Kasenga masasi ebele la kitongo bato babandeko mituna masasi wana zalaki ya nini jusqu'à ce que masasi lelaki depuis lobi butu vers 23h bato ebele bandeko mituna masasi wana zalaki ya nini. Alors après biso kolandela toye kokuta kino masasi wana bandeko kolela epa ya colonel Karama monsieur Karama Narwasa ya major Karama Narwasa azali major ya FRDC colonel nani major Karama Narwasa azalaki na musala oyo apesaki bato moko musala ya kokende kobimisa WC donc omoni fosse septique. Alors tango bato wana lobaki na bakokende kosala musala na butu na 23h tango banda kokende kuna bakutanaki na ba patrouilleur ya bazalendo. Après on kutana ba patrouilleur ya bazalendo babandisi kokima bayi kokima ele pas major et pas patron na bango tango bayi kokima ele pas patron na bango de bato wana bazalendo wana baye major abeti masasi likolo tango major bandi ko beta masasi likolo bazalendo wana na buto wana bandi kokima atokima nanu tukakutala tongo soki ezali nini. Alors parmi bazalendo wana moko na bango akoyaki après moko na bango kokoya major wana ye kokangaye après koya kokangaye bazui bazalendo wana bakeye na ye babandi ko beta ye fimbo babeti ye fimbo ebele. Alors tongo atokaki masasi wana baye siko kolandela ezalaki ndeni ni kuna koya kokuta mutu wana oyo mzalendo bakangi na butu akomi deja na état ya mabe bakangie basengi ke major soki za bongo pesa biso mutu ango kasi toki na hôpital tango basenga ki ke no bakina na hôpital major aboyi alobi ke no ba ki komena senga epa na ngai. Alors nde sikoyo bazalendo basalaki batizaki force bazui major ango alerte où je sortais de vous donner cette information abakindi déjà na bureau de ya awa na Uvira azali deja na maboko ya bakozi bakangie po abetaki masasi ebele na butu. Tobimi kuna na kati ya tobimi awa na kati ya territoire na kati ya ville Uvira abato kende tokeye sikoyo na kati ya o moyen plateau parce qu'ils alimba o etaleli kaka makambo ya sécurité bitumba oyo eliki na kati ya o moyen plateau kobanda avant-hier mokolo ya nani ya vendredi ya mercredi ti lelo ti lobi jeudi donc ezali matumba oyo esali ba perte ebele de tous les côtés, que ce soit du côté M23, que ce soit du côté Wazalendo, que ce soit du côté les FARDC. Nini le kaki na kati ya au plateau. Mokolo ya mercredi ezalaki le 5 novembre 2025 banani oyo ya turu aneho AFC M23 bakendaki kuataki ba position ya banani ya bakendaki kana no kwa penser ba kuataki banani ba zalendo na kati ya village ya Bichumbe na village ya Bialombili wana ezali na kati ya secteur ya Itombwe na kati ya territoire de Mwenga. Après bango kende kuataki kuna babundaki vraiment bitumba oyo ezali bitumba tolo bitumba oyo ya kafu. Alors na kati ya bitumba wana il y a eu les pertes de commandant observance ya bazalendo ya oyo bazali kokozama na moko général Kakobanya oyo akufaki azali observance na ye donc en second na ye oyo tozo ko benga commandant Jimmy alias Wamina Wilola donc akufaki na kati ya bitumba wana. Alors ba oyo bazali kotindela biso message kotuna biso que non est-ce que général Kakobanya ya bazalendo akufi na kati ya bitumba information zali te que non général Kakobanya akufi te mutakufi oyo toti ko perdre azali commandant observance na ye donc en second na ye ou bazabengaka c'est un grand guerrier vraiment oyo vraiment toujours kolela ye kombo na ye ezali Wamina Wilola donc kombo na ye ezali Jimmy Wamina Wilola ezali conseil na ye donc kombo na ye ya Motorola. Alors bitumba wana après mercredi wana bitumba jeudi ekomaki butu ya kokalamuka siko jeudi lobi vers 21h M23 AFC bayaki na butu baye ko encercler
pour la position à faire d'ici aux alliés na kati ya village ya Toweto. Toweto ils allaient toujours na kati ya même territoire, na kati c'est à non loin il y a point 0. Point 0 ils allaient na kati ya territoire de Fizi. Donc de Toweto et point 0 ils allaient à 2 km. Point 0 de esika ikaboli haut plateau, moyen plateau. Donc pour ko bima nani baraka o kende sikoyo ozo kende minembwe, il faut les kaka na point 0 o le kapé na Toweto. Avant kende alenge côté avant que les minembo côté alenga côté côté kipopo. Alors tant que M23 ba encercler nani wana FARDC tongo et comment qui sikoyo c'est l'information ba ki ba vers 22h nde bazwa ki bazwi ba position. Alors et comment qui tongo ba vers 3h token de 5h token de 4h ba attaquer balamoko wa position FARDC. Position na kati ya position FARDC, il y a eu beaucoup de pertes de nos militaires de FARDC dont les commandants oyo ya FARDC abanda kotala etandinyo soana to bongisa ki na kati ya attaque wana. Alors après avoir commandant na kokufa bazali banani ba M23 AFC bazwa ki pe nani ya kozwa contrôle ya manani ya munitions ou bien ba armes nyoso ya minene ozala ki na kati ya Toweto yango tout ekei. Alors à notre grande surprise bandeko, une question que les gens se demandent, renfort moko etaki kokoma ya ba FARDC et puis renfort wana ezali ya commandant oyo apesaka baturu ane M23 na kati na apesaka bango cité ya Minembwe. Alors tangu bango bakotaki kokoma likambo pe ekomi. Alors la majorité de bazalendo bazali ko accuser que non ezali je ya Kinshasa oyo batindaki renfort wana na commandant oyo atekaka Minembwe oyo atekelaka AFC M23 biloko nyoso na kati ya Minembwe pour aya lisusu ateka Toweto pour que ba M23 AFC baya kozwa biloko nyoso. Donc sabino kino bazui biloko nyoso ekendaki manduki nyoso ya mineno zaki wana ekendaki. Alors n'oublie pas que non nani position wana Toweto nde position bandai ko renforcer au plateau Mobimba parce que biloko tango bandai ko bima ezo ko bima nani na Uvira côté Baraka côté na Fizi centre tango côté na Fizi centre komi na Mukela atako komi na Mukela siko batindi yango na point 0 ekei na Toweto wana nde ko siko ko bandai ko distribuer oyo kende na Mombo oyo kende na Epopo oyo kende na nani na donc na ba village nyoso oyo ubi ba front nyoso oyo bazalendo na ba FARDC armée burundaise bazali na kati yao et moyen plateau. Alors tangu bayeki ko attaquer nani wana après bango kozwa biloko nyoso wana bazali bango ba M23 AFC bazaki contrôle pour quelques heures ya cité ya village nyoso ya Toweto. Après bango kozwa nani contrôle ya village nyoso ya Toweto nde sikoyo ba renfort ya bana mboka oyo ya ba résistant autodéfense résistant wazalendo bamataki kokende kobunda donc le lieutenant général militaire ya lieutenant général Bolingo Olivier Ntete Zide ba oyo ya Kutumba ba oyo nani bango tu bamataki pona kotala bakende ba renforcer place wana ba FARDC ba armée burundaise ba renforcer place wana ba bunda pour que ba récupérer place wana parce que soki kaka Toweto ekomi na kati ya maboko ya nani ya M23 AFC ekozala tellement très difficile pona bango ko se renforcer ou bien kozwa biloko ba position au bazali bitumba emate bandaki depuis tongo wana ekomaki vers 9h 10h ba deloja ki nani M23 na kati ya village yango babande suko de la sikoyo libanda ya village jusqu'à présent où je suis de vous dire batu nyonso bazali kotala na donc bitumba elisa selelaki ko banda tongo ti 19h masasi kaka e bandaki kolela na alors na tenge M23 na kubima ya M23 atika ki plus de 16 cadavres 16 cadavres plutôt je confirme atika ki 16 cadavres de atika ki na kati kaka ya position oyo ya Toweto esika bandai ko tenir pour que ba bengana ili soutenir na kati ya position wana mais à l'heure actuelle bazali nanu à tout moment tokoki ko kopesa bino information mosusu mais depuis tongo ndenge etanaki donc attendre ça c'est moko na te eleli jusqu'à présent. Tobimi na kati ya plateau, moyen plateau, avant que nous kobima ezali que non, bateau oyo bazali na parce qu'il y a des gens qui nous ont envoyé des messages pour demander que non, pesa biso situation après 0 ezali ndenge nini. Alors, vous qui êtes dans la diaspora, bana ya territoire wana, bana ya espace wana, boyeba que non, point 0 nanu Nyarwanda komi précisément na point 0 T, mais azali na Toweto. Alors, na ndenge boyebi Toweto na point 0 ezaka 2 km. Alors, sa présence à Toweto ezo kotia siko panique na kati ya
ya nani ya point zéro était pe panique na kati ya moyen plateau donc angolais bilende neel et d'autres villages étaient déjà panique kuna et puis bamonaki bato ba déplacer oyo bakimaka kouta au plateau koya kofandala na kati ya to na kati ya point zéro babanda déjà kokima kokende na kati ya moyen plateau. Totika toujours na kati ya situation sécuritaire na kati ya province ya biso toujours ya Sud Kivu tokeyemba la moko na kati ya axe Nzibira depuis dimanche oyo ya semaine oyo donc le M23 AFC bazali ko renforcer axe Nzibira bazali ko renforcer ba militaire kuna selon nos sources il paraîtrait que ba militaire FRDC ba militaire ya M23 AFC bazali ko se préparer pour na ko lancer assaut ou bien attaque na kati ya ville ya Kamituga na kati ya territoire de Mwenga. Alors yango bazo ko renforcer depuis dimanche tiko koma lobby mituka kaka ba soda M23 bazo kokende ko Bukavu kokende kuna na Nzibira po na kozwa position na bango. Alors toyebite nini koya mais selon les informations que tozana nango ils ont toyebisi bino keno keno ils sont en train de se préparer pour que bazwa contrôle ya ville ya Kamituga na kati ya territoire ya Mwenga. Bande kotobimi na kati ya territoire na kati ya province ya Sud Kivu tokemba la moko na kati ya province ya Nord Kivu précisément à Masisi affrontement ezalaki signalé lobby le 6 novembre 2025 na kati ya village ya Kivuye na kati ya territoire de Masisi entre les Wazalendo FARDC oyo bande kubunda na ba M23 AFC. Alors tango bande kubunda na kati wana bitumbe bandaki dès le matin jusque dans les après-midi. Alors les AFC M23 ils ont délogé les Wazalendo et les FARDC na kati ya village ya Kivuye. Jusqu'à présent nandé tozuko bisabino nous sommes encore dans les avant-midi village ya Kivuye na kati ya territoire de Masisi ezali toujours na kati ya contrôle ya AFC M23. N'oublie pas que c'est toujours dans le territoire de Masisi, Mokolo mercredi le 5 février, le 5 novembre 2025, ba M23 bazokangaki ba jeune ebele oyo ba memaki bango batazo komituna bakina bango wapi ebele ba muso zolo bakino ba memi bango na kati ya armée par force. Une chose que la société civile et d'autres personnes condamnent fermement makambo oyo bazoko sala pona kwanga bato par force na kati ya espace oyo bato bazali kokima d'abord bazali affecté na bitumba oyo trouble oyo ezali. Alors yango to bengi bakonzi M23 AFC batala comment si le recrutement, il faut convaincre les gens par la bouche et par l'idéologie que Kobanda Kokende Kokanga Batuzo Kopesa Batu panique. Même si beaucoup lobby que non, Tozo Kuzobatuna par force c'était. Parce que ceux qui Batuatuni Bizoran, Bizozo par force c'était. Ok, Batuana Sikoyo Bazali Wapi, Bakei Wapi, Bote ba famille na Bango, na kati entre parenthèses Kolobakino, Batuakei Wapi, Batuakei Kokufa. Alors, nous, la voix du Kivu nous lançons cet appel. Toyebi qui non, les côtés on a inventé Bazo Koyo Kabiso, vous allez Kolanda, Ngongo la voix du Kivu, la voix des sans-voix. Nous devons respecter les droits de l'homme et nous vous appelons d'être là. Et comme vous êtes en train de s'autoproclamer que non, vous êtes des libérateurs. Il faut convaincre la population. Ils ont que non, au Bandakoya, c'est que la population, que la population a la souffrance, place à Kolala, Azangelo, Kwakolia, moi, il faut moi, que non, c'est une chose qui nous fait mal et nous appelons M. Corneille Nanga et Bertrand Bissuma, Yakotia, Baïlemana Bango en ordre. Tobimi na kati ya territoire ya Masisi na kati ya province ya Nord Kivu bande kotoyoko kitambala moko na tokei na kati ya territoire ya Beni na Butembo na Lubero kuna bakangi banani ba officier ebele ya nani ya FRDC po batekaki ratio ya ba militaire. Alors nani ratio ngo ba militaire oyo ba autorité FRDC batekaki 250 sacs ya farine ya masangu batekaki pe 80 sacs ya nani ya loso na 5 sacs ya miliki oyo ezali ya ration ya ba militaire na zongeli suna kati ya point oyo ya biloko ya kulia. Je lance un appel auprès de nos forces armées et auprès de chef d'état-major général des forces armées de la République du Congo comme ça voit que non ba militaire bazalendo ba FARDC o bazali na kati ya au moyen et plateau du territoire de Fisuvira et Mwenga précisément na front kuna ya nani ya au plateau esika na utikoloba na ba minembo kuna ba mienge balenge wapi bazangi biloko ya kolia eza message oyo batindela kinga tongo ya lelo na balobi keno la voix du Kivu yebisa sala appel oyo bisa bakonzi kuna keno tuzana biloko ya kolia kutoyo te. Alors bazoka ni sande nini tozoko bunda na nzala. Alors tosengi keno batu nyonso oyo azali na mutema malamu ko sunga bana mboka oyo bazali na front kuna
kuna parce que baza na biloko ya kulia te na lobi yango numéro ça wana eza plus de 143 85 88083330 soki oza na aide okoki kosunga bango kuna okoki koutiliser kaka même ya la voix du Kivu Media okomela bango parce que ezali message oyo balobaki ke non tosunga bango po torekisela bango communiquer na bango na media ya biso ya la voix du Kivu. Tozongi kasi tokei sikoyo na kati ya ville ya Baraka. Skandale moko zali koleka wana na kati ya ville ya Baraka oyo parti au pouvoir IDPS oyo Union pour la démocratie et le progrès social ba komi sikoyo bango pe kozongela makambo ya dictature net oyo babandaki ko balobaka ki babandaki ko bolisa pendant 32 ou 37 ans ya elite. Lelo oyo nini zali koleka na kati ya ville ya Baraka. Ville ya Baraka eza spoliation de ezali koleka kuna. Bolandana no message oyo tozwaki et pas ba société civile ndenge balobaki po na comportement oyo IDPS azali kusala na kati ya vile ya Baraka. Tolanda. Ndio ndugu mtangazaji, hali tunaendelea kuiona na kwa muda mrefu na tumeona kwamba ni tabia ambayo inakamata kabisa kasi kubwa. Karibuni hapa kuna kibarua ambacho tuliandika kwa administrateur wa territoire ya Fizi kwa kupenda kujinyakulia batima za community ambazo ziko mvile ya Baraka kama vile motel na compound kama vile meri nayo imejinyakulia Mamat. Alors que ile mambo yote ni mambo ya Kopaki ambayo Kopaki inaundwa na community. Na tumeandika kibarua tukisema kwamba hatupendi ubandia kama ile. Na hivi tunapangilia maaction zingine kwa kupenda kuwaambia administrateur kutoa mguu kabisa kata mambo ya community ya kupenda kunyang'anya kwa sababu ya malengo mengine ambayo hatujui. Jambo la pili juu ya eneo ambazo zinazouzishwa ni jambo la kusikitika sana, kama vile meya wa jiji, kama vile vitengo vinavyohusika na udongo, Habita, ITP, Kadastre wafikie kukamata eneo ya leta kama vile pale kuparke kwenye commerce exterieur inajenga, wapatie parti politique. Kama ni kuuzisha, kama ni kupatia, ni mambo ambayo yaliweki iko sawa sawa. Kukamata eneo ya leta kama vile kuparke, kupatia individu fulani. Kwa leo ile hali inaendelea kuparke pale ku tribunal ambayo tuko nasubiria hii masiku yote ambayo tuko nafanya plaidoyer juu tujengewe tribunal ya grande instance mvile ya Baraka. Na hakuna eneo lingine ambalo kuna zingo tofauti pale ku tribunal ya secteur. Leo mabone inaenda pilwa usiku. Mliona majuzi pale Kadeko naanza kubandika kibao. Alors que ni eneo ya leta. Kadeko ni societe anonyme sawa sawa na Regideso. Regideso imenunua parcelle. Kadeko anunua parcelle nyingine kwa individu. Hapana kwenda kununua parcelle ya leta ambayo sisi raia tuko na besoin ya kupata maedifice mvile ya Baraka ambazo zinasaidia na maedifice zikuwe za leta. Hapana leo tupate batujenge tribunal kisha sema tribunal ndio mwangi tribunal ende ku 25 mezo. Haviwezi wezekana. Sisi tunapana angalisho kwa meya wa jiji. Ingali mapema tunapana angalisho kwa vitengo vya serikali Kadastre, Habita waretire zile parcela ambazo wameuzisha pale kupark ambao wameuzisha IDPS na pale ku tribunal ambao wameuzisha Kadeko. Tunapana dans 48 heures meya wa jiji aite kikao na vitengo vyote ambavyo vinahusika na udongo na sisi mashirika raia na makushi zingine, waambie watu walifikia kwa ile hatua namna gani kupatia eneo za serikali, kupatia maparti politique, kupatia masosiete ambazo ziko sasa kununua parcelle zao eneo zingine. Na tunaomba administrateur akuje kutuambia ingali mapema dans 48 heures pourquoi iko nasema ile mabatima na administrateur wa territoire alors que si tu ndani ya Kopaki. Na ndio kwa sababu tuko na ingililia mwa hiyo hali na tunategemea karibuni tutaambia raia nini la kufanya. Kama ni maandamano, kama ni nini tutaifanya, na tutaomba yeyote yule ambaye amehusika akuwe meya wa jiji, akuwe kitengo ya Kadastre, ikuwe kitengo ya Habita, ikuwe urbanizi, yeyote ambaye amehusika tutaomba sheria ifanye kazi yake kwa sababu ni mazoea ambayo inaendelea. Kuna wakati waliuzisha pale kwa eta major. Hakuna mtu anasahau pale ilikuwa rompo ya mzuri. Wameuzisha tu na watu wamebakia kimya, lakini hiyo hali inaendelea na ikuwe kitendo cha mwisho kwa vitengo vya serikali kukuwa na uzisha maeneo kama vile wanavyofikiria kufanya. Sisi kama shirika raia tuzifunga mikono na tunategemea kwamba tutaingia mwingine action ambayo sheria inatupatia kufanya. Ambayo iko na haki ya kujichukulia, na kama ni kupewa kuko eneo ambao watu wanataka kupewa. Kama ni udongo ya leta kuko procedure. Udongo ya leta inataka geuka ipewe mtu ama ipewe asbel ama ipewe societe ama ipewe parti politique. Kuko procedure. Ndio tunasema meya wa jiji afanye kikao dans 48 heures na aite vitengo watuambie waliproceder kupatia parti politique de principal kuparke. Waliproceder kuuzishia
na tutajua namna gani ya kufanya mambo mengine. Ndio UDPS wajue kwamba wamewadanganya, walipewa bila procedure, na ile haiko eneo ya kupatia maparti politiki, haiko eneo ya kupatia ba individu, haiko eneo ya kupatia masosiete pale pale ku tribunal, haiko eneo ya kupatia kuzishia mabakadeko kama vile masosiete, haiko eneo ya kupatia mtu ovyo ovyo, iko na procedure yake. Na wale ambao wamefanya ile vitendo kama vile meya wa jiji na vitengo vingine, tunaomba kwa haraka kikao ifanyike, watuambie kwa nini wamefanya ile kitendo ambayo sisi tunategemea kwamba sio halali, kwa sababu tumeisha contact vitengo vingine ambao hawajui, hata ambao tunategemea ndio wanaposha kujua wanasema wajui. Nani sasa ndio amepana? Kila mtu yuko anajitoa ndani. Botiko yo kasikoyo oyo bande koloba aza president société civile na kati ya ville ya société civile na kati ya ville ya Baraka. Donc kuna nani na kati ya ville ya Baraka ezali na ville ya Baraka ezali na kati ya province ya Sud Kivu na kati ya territoire de Fizi à 90 km aussi de la ville d'Uvira parce que ndé batebele boyebi. Alors ezali toujours au bord de la lac Tanganyika, donc ezali ko partager frontière na ye na Burundi na Tanzanie. Alors kuna na Baraka ezali ville oyo ville commerciale. Alors UDPS parti au pouvoir aoleke babande ko somba bakende pe basomba place oyo bakoki kotunga bureau na bango bakomi sikoyo kokende kobotola bapnani place ya parquet esika parquet, donc parcelle ya parquet, donc bisiba parcelle à l'état de siko parti politique et komi kokende kozwa. Alors tango ba société civile contactaki ba konzi ya nani ya mairie ya Baraka potuna bango est-ce que bino nde botekeli UDPS place wana balobi te non bisote ba société civile ba meki ko contacter na bakati na niveau likolo ba gouverneur na banandi kotuna bango na kati ya gouvernorat est-ce que bino botekelaki UDPS place wana ba batotu bazoko nié. Mais UDPS est en train d'utiliser cette force et puis eloko kokamwisa UDPS par l'autorisation des administrateurs du territoire oyo monsieur Sami Kalonji Badibanga bazoko kende kotia ba borne na butu soki ezalaki keno bazali ezali parcelle ou bazwaki ya nani na voie légale balinga ba kende kotia ba borne na butu te. Mais eloko ko lakisa keno batiaki batie ba borne wana na voie illégale ezali premièrement ko kende kotia ba borne na butu. Alors population ya Baraka ba menacer ba lobi keno il soki ba konzi ba soki UDPS yoki bangote ba ko menacer ba ko sala même manifestation parce que wana la ville ezala na besoin édifice. Alors ekoki kozala te keno wanda kozwa siko ba édifice ya l'état oyo bato bazo koluba keno il faut mboka etongama nde siko UDPS va ko s'approprier que ezala yaye. L'UDPS ne suffit pas l'état congolais, UDPS ezali parti politique, l'état congolais ezali kaka l'état congolais ekotika la kapé l'état congolais. Alors une chose que nous pouvons dire tozoloba keno eza état de droit. Alors eloko wana ezali ko salir même image à chef de l'état, ezali ko salir même image à parti politique yango population Baraka elobi la voix de Kivu, la voix de sans voix lobela yango lobisa ba konzikino kotoyo ba djongisa bato oya UDPS oyo bazali kotoyo na ligne bayeba keno mboka ezalaka na mibeko et puis mboka bakonzaka mboka na mibeko mutu nyonso oyo azalaka likolo mibeko azate parce que bato azali kosala oyo azo ko dénoncer na kati ya ville Baraka bato UDPS bazo ko utiliser ba service à sécurité ko kangaye ko bisa keno bango baza mutu wana akomi mutu ya M23 pour à dénoncer. Il y a beaucoup de personnes qui ont déjà été arrêtées à Baraka suite kaka ko banda ko dénoncer ba biloko oyo ezali koleka na kati ya ville ya Baraka. La voix de Kivu, la voix de sans voix, toujours au service du peuple. Merci. Donc, on a même la RMO, toujours pour la information au plateau, pour te neni ezali, ezali, on veut dire que non, l'information même à 14h, ça peut changer, même à 12h ici, ça peut changer. Yango, mato, y en a ezali, toujours, na haut et moyen plateau du territoire de Fizi, Uvira et Mwenga. Voici la situation sécuritaire, au Taki Kopé Sabino, ezali, Koleka, Nakati, la province Nabiso, il y a Grand Kivu. Merci.